Apo Ipan, l'oxygène de la RTNC. Est-ce que vous êtes la valeur ajoutée. Lique et l'embaya sentiment, ils ont la gâté. Mon bal y a zaya mbaï. Toka boula ete. Est-ce que aussi au tout niveau t'es manaye? Yango inaye bandi le lote. Tango mosu soye baka e le kote. Atato swani ngay naye amandaye. Oko tate mamate komiko sate. Awa ofati na katie. Ika pende mala olonga teo. Awa ofati na katie. Ika pende mala olonga teo. Ya yo téléphone est sur la galerie soutien et comment ça na mon pende et comment na système ya vibré et ko yeba na maele wana boningo yo zali kotela lolendo boku na ngola maboko na ngaye réponse ton demande eza ya moyo likele mba sentiment eza la kate ya yo na ye mama eza plakengo atengengi lelo lobi konzu luka ye. Kando, Bruno Aruna, E19 Mokonzi Severin Bamani. Samona yana yonki na musika. Oza kofinga mai patu patue. Tu savona somina na defiseyo. Tu anniversaire mayo pense nanga. Denge langa charlotte pijoye. Camille, moi et moi.
Action za kotoe Prince Senzedi Mipio Lolo Switzerland. Michel Panzo Masolo Ango Ezawapi. Vamos posar.